Ribati la mboko na biso Kongo madeyate mboko na biso Kongo ke malaki ya Kongo na jurise mona ngote mona Kongo te zambi batela bande kwa mama na ngai obaza mboka musika batela bande kuna ngai obaza mboka musika batela bande kwa papa na ngai obaza mboka musika net papa na ngaza na mboka musika nzambi sio ko malaria ko na virus za mboka na bango batela yepe batela pe bande kwa mama na ngai sio malaria ko na virus za mboka na bango oh nyoso ya fania papa na ngai ya fania mama na ngai na fania na ngai sio baza mboka musika sio ko na virus za mboka na bango nyoso nzambe yesu abangote mona bangote nzambe nzambe batela mama na ngai batela bayaya na ngai plus nyeto bako kende nzambe malaria ko na virus mona bangote atesu ki komi na kongwe mona bangote nzambe yesu kaka papa bashinwa yesu kaka papa bashinwa yesu kaka plus bakolo na bomba basala kyango nzambe na yebsi yo pardon nzambe na nzambe lokwa ko pesa yote nzambe amen.